Shalom, shalom, Bananzambe, partout au Bozo Landangaï. Nous sommes à 3W.tolonacé. Ici à Tolonacé, bien aimé, nous rachetons les temps car les jours sont mauvais. Bien aimé, boyebi tango mama Tolonacé ayaka naba ekran na bino amemaka tango nyonso sango malamu to mekana ko analyser bien aimé na mama kamboyo et comme ko sala ma bien aimé trop mingi vraiment na communauté na biso ya solo kolo Yesu a pambola bino bien aimé to kota na bokota na nanga bokota na pensée nanga bien aimé na pesi bandeko nyonso surtout ya monde entier mbote bandeko nyonso surtout bazoka 1 minute na bango 2 minutes na bango pona ko ba ko solo la pe ko yoka biso pe ko répondre biso merci na ba na obozo komela biso na ba conseil na bino merci bien aimé dans le Seigneur na nyonso bozo komela biso ezokoma na ba conseil na bino merci bien aimé dans le Seigneur na nyonso obozo loba en tout cas tozo yokango toza ensemble tokomeka koméliorer oyo ezo bomoni ki ezo marcher bien te tokobeka koméliorer yango pote musala oyo tozopesa bino elamba mapenza malamu ekene malamu bien aimé na ye liboso na bino pona nini na 3W.tolonacé bien aimé pona nini na ye pona kosolola na bino mwa moke kokabola lisolo ya marraine bien aimé dans le Seigneur so bomoni na tango oyo na tiki nyonso to nazo sala po ete na poto temps ezambongo na ndimi na telema liboso ya ba écran na bino to meko ko partager to meka ko solola c'est pour une chose c'est pour une cause yango eza nini bien aimé cause yango eza ke nazu appel bato ebele ba benginga bato ebele ba komelinga na pas moli ba bien aimé nyonso to baza ko bengo bazo sepela na Tolonacé o baza ko encourager biso oyo pe bazo pesa biso ba conseil baza pe bien aimé ko yebisa biso qu'il faut ko sala bo il faut ko zonga bo mama Tolonacé tala ozola la muka tala lisolo ezabo ezongi sibo marraine moko marraine to zolo ba marraine ezake couple moko eyebaki ko simba couple moko na libala bien aimé couple neza na mboka Angola et baki ko simba bana peut-être to benga ka soi-disant ne to benga s'il te plaît bana na bonzambe tango simbi mwana na étant que marraine oza lokolo komi parent na bango oza lokolo tango nyonso to bango ba ndozo problème eza lokolo bako banda koya ko expliquer ba makambo na bango epa na yo pe tant que maman et tant que papa oza na couple ya marraine boko ba ko mema soutien et pas ya ba bien aimé loko nini salami eza na couple moko eza na kati Angola o peta mususu boko bakolandanga parce que neyebi ke kozali boso na bino eza moki mobimba moto bien aimé ezoyeba kolandanga ba bongisa maki vraiment bazalaki balobaki ete baeleka na famille mobala lobi famille ya mwasi na ye esengeli ye ba lokola sa umelaki na famille ya na mwasi na ye babotaki déjà bana bazaki déjà na bana mibale alobi te faut famille ya mwasi na ye banga il faut na kende ko sala quelque chose na famille ya mwasi tango bakomi na famille ya mwasi bien aimé papa na biso Jili aye kokutana na famille ya mama na biso Jeannette tango bakomi na famille basali makambo surtout ndenge ezalaka na niveau ya famille makambo nyonso to elekaki malamu sikoyo ekomi sikoyo ke bazalaki na couple mosusu oyo bango bayebaka kolinga mingi bamonaka kaka couple na ndenge bamemaka vi na bango bien aimé ndenge bazalaka mwasi na mobali ndenge batambolaka bandeko na biso papa Jili na mama Jeannette basepelaka vraiment na couple wana mingi bakende kopropose couple wana eza na kati ya Angola balobi ete tosengi bino boyeba kozala ba parrain na biso couple wana pe bien aimé eboya kite ndimaki kozwa ndeko na biso Jili na ndeko na biso Jeannette na mariage basimbaki bango ba makambo nyonso te déroulaki bien ba parrain pe babe kozwa charge na bango na fête comme d'habitude ndenge ezalaka bazwaki charge na bango bapasaki pena moment moko ya bien na fête na bango eleki mais likambo nini bien aimé yango tango nyonso to tolekaka toyebisaka bino ba sœur soko za na likambo oyo ezotungiso même na couple na yo même na ndako na yo bien aimé Yesu aza wana nzamba aza wana kota na chambre no ndenge Bible lobi kanga porte na yo bondela nzamba lola koyela yo secours
okoki kosenga conseil ya parrain eza mabete okoki kosenga conseil ya marraine bien aimé eza mabete mais il faut ko examiner nyonso il faut ko luka kotala koyeba marraine nga tambolaka ndenge nini parrain nga tambolaka ndenge nini famille o bazokumba vie ya couple na bango ndenge nini po avant pe o solliciter mutu ayeba kozala parrain ou bien marraine na yo bien aimé pote mokili et si e baby mokili komi mabe le cœur de l'homme la Bible dit est mauvais na kati ya motema nde nyonso ba désir nyonso evandaka na kati na bande biso na bi ndeko na biso Julie na mwasi na ye Jeannette na kati ya Ngola beleme bayeba ki vraiment ya solo ke couple wana baza malamu babande ko sepela na couple na libanda parce que ba approcha ki bango te ba approcha ki couple wana te me ba ki ko approcher bango tango ba ki ko simba bango na mariage nde ba ki ko sangana ba koma ki vraiment ya solo famille munene. Bien aimé dans le Seigneur, nzokande maman na biso oya marraine ye a sepela ki na ye déjà na mwana na ye ya mobali o ya simbaki na ki marraine. Moi problème muke ko yela bango ba solo li na marraine ba ke ko expliquer ba loko la pe marraine na parrain ba yeba ki pe nzambe te bazaki pe na nzambe na kati na bango te moi ba memela bango lisungi o esengela ki bien aimé ezala ki te. Muto koki kozala koki osambela bien aimé mais kosambela nzambe na kobanga nzambe il y a deux choses différentes. Bien aimé, s'abonner à notre site, s'abonner à notre chaîne Tolo Nassé. Soki okoti bien aimé na kati ya YouTube ozota la vidéo na yo okiti si misuno na se okomona ba komi na rouge s'abonner. Tango ba kokoma na rouge s'abonner yo ye o cliquer kaka wana o s'abonner. Tosunga musala na nzambe tosunga ba message au bien aimé pour ete kende musika partagez mon WhatsApp na yo partagez mon Facebook na yo partagez mon imo na yo to partagez mon na réseaux sociaux bien aimé to tombola kombo na Yesu Masia kombo na nzambe na biso na réseaux sociaux partagez à notre chaîne partagez et s'abonner à notre chaîne s'il vous plaît. Tolo Nassé TV 100% Jésus. Na Tolo Nassé tolobelaka Yesu Masia. Na Tolo Nassé to tombolaka nde Yesu Masia. Po yende aza vedette na biso pe responsable ya site o Tolo Nassé. Ba na nzambe nyonso to bolingaka nzambe. En tout cas s'il vous plaît, boza na intérêt ya ko s'abonner na chaîne pe ya ko partager message po ete bolingaka nzambe kombo na Yesu Masia ekende likolo ekende musika. Maman na biso bien aimé tozongi na kati ya lisolo na biso akomaki déjà ko sepela na bien aimé na biso Julie marraine. Maman misu na ye likolo ya papa Julie. Maman Janine azomona kaka on dirait marraine ndenge bazosola na papa Julie bazaka bien soki eza problème maman na biso Janine azomema makambu koyebisa parrain na ye koyebisa marraine na ye bazomemela bango lisungi. Ba memela kabango lisungi bien aimé chose étonnante. Maman na biso Janine a komi ko remarquer ba acte moko boye oyo komi ko salama entre bien aimé na biso mobile o asa mobile na ye papa Julie na marraine et ko zaki susu bien te. Ezaki susu bien te a komi ko mona bango lisusu clarté. Bien aimé azomona okaka ta mususu normal maga azomona clarté mais bien aimé azomona okaka ta mususu normal ta mususu maman zo pese conseil ta mususu bien aimé dans le Seigneur zokande maman na biso marraine akomaki déjà ki makangu na papa na biso Julie mwana oyo simbi na marraine o simbi bango na état que parrain o memela bango lisungi o komi ko kende ko kitisa lisusu bien aimé bolimbisa nga na terme kilote pote oyo koma mwasi tombanda ya mwana na oyo simbi na baptême le cœur de l'homme na ebite bien aimé soto za wapi na ebite bien aimé soto komi na monde ndini na ebite bien aimé soki tozo vivre ndenge nini tango na yokaki témoignage otango yiba benginga ba yebisinga mama to na c'est tellement lobela likambo yo trop c'est trop Angola eza ya koningana Angola eza ya koningana mama na biso asali makambo ya soni batu bavandi mbula na mbula baboti bana na bango mibale bazwa kata mukolo moko te projet ya kobalana
Petango bazaki ensemble bazo ki ata mukolo moko te projet ke bakabwana malgré na couple makambo ezanga kate tango ba bien aimé na biso ba komi na état ya kokoma na présence ya Nzambe Nzambe apamboli libala na bango pe ba boti ba lié quelque chose ya papa na biso Julie ba sepeli nde pesi tango munguna aye ko telema aye ko kota na kati ya bom na nzoto ya marraine po ete ba komema bango na bokabwani. Bien aimé dans le Seigneur, ça fait mal. Tant que qui témoignage et ça là qui a solo pas si namotema. Bien aimé, s'abonner à notre chaîne Tolo Nassé, s'abonner bien aimé. Bien aimé dans le Seigneur, maman Nabiso Julie a comme qu'on remarqué que y a ça ne va pas entre mon mari et ma marraine. A comme ko luka suko ita kepe moi si ko landa mo ba enquête moko ya mike. Bien aimé dans le Seigneur, ba yeko koma na étape moko mukolo moko be mobali na yebisi alobi ke lelo na kosala na pokwa na kosala na moite na kosala na butu moi sabi na musala na mino ba komo sala na butu abi oui na musala na biso ba komi kosala na butu ba chenga ida tour a butu nzoka nde papa na biso azalaki na rendez-vous na marraine pas luki loko moko oye akoki ko yebisa pe pa mobali na yebisi pe mobali pa mobali na epeke ake prière ake veiller tela ndenge tozo yinisa ba pasteur et pas ya peuple ya Nzambe tela ndenge tozo yinisa église ya Nzambe kokose l'église ya Nzambe makambo bien aimé na kati ya kindumba na yo na kati ya buzoba na yo ozui oke opakoli ngo verni na église. Bien aimé dans le Seigneur, landanga bien. Que le Seigneur vous bénisse. Bandeko boko pesa biso ate attention il y a 2 minutes ya koyoka biso. Kolo pambola bino. Akanisi la mabota na bino s'abonner à Tolo na CTV. Que le Seigneur vous bénisse. Akozanga te ko kanisi la bino. Mukolongo babimi mobile abimi epa na ye soi-disant akei musala ya butu. Maman la biso pe abimi kuna epa ya papa na biso parrain alobi ake veiller na église. Mukolo moko te papa na biso parrain banda vanda na mwasi na ye yebisa ye kakenda église. Mukolo moko te mwasi na ye esenga nzela ta kenda veiller. Mais batango ka maman na biso akomi kosala buzoba na ye akomi kotambola na infidélité na ye place maman abibisi église liboso. Bien aimé babimi na rendez-vous na biso nzoka bien aimé na biso Julie tellement banda ko mona ba claté a comme abale ko landela mobali na ye. En bref, poto kende musika te bien aimé na biso wana ebe ko landela mobali na eti na esika mobali na akomaki akoti ba komi guest house akoti na kati ya guest house mama na biso pe akoti na kati ya guest house mama na biso akoti na terrasse na mboka na bango na bangola balobi na terrasse ngo ezaki pena ba terrasse ezaka ba payote molili ezalaki mais soki okoti bango moko bato ya payote baso mono déjà na écran ba yebi ke bakoya ko servir yo baye ba servir mama na biso papa na biso ayeba koti afani na payote mais na ngambu mosusu mais mama na biso na musika azo mona ye aye ko sala nini awa rendez-vous oyo azana rendez-vous na nani donc mwana mobali oyo akoma kokosa na engai akosinga ki okende musala nzoka nde musala butu bakobanda partir à 23h ti na 7h du matin nzoka nda ye na awa na guest house lelo mwasi wana lelo ngana mwasi wana kozala nde likambo la police mutoko ya kokabola ngana mwasi wana na lingi na mona mwasi wana oyo akotisi désordre na foyer na ngai. Sœur Julie avandi na guest house na payote mobali na épée pardon frère Julie akoti frère Julien akoti na payote avandi na ngambu maman na biso pe Janine akoti na nini avandi pe na ngambu et ko sala ke avandi ba servir ye atala boye mutazo kota na porte akeiti mwana mwasi moko alati kitoko makasi akeiti sika mobali nazalaki basambrasane afandi na musika loko ezaki na molili azomona na mutazo luka yeba pena oyo eza nani mutu nini oyo bango na yeba ye na yeba za na ye rendez-vous oyo aye bakutana na awaza nani mwana mwasi waza nani auti wapi
afandi tangu sikoyo bavandi bameli basali makambo na bango nde balinga basala batelemi sikoyo po bakende kokota sikoyo na kati ya guest house babimi na se ya payote to bakomi kozwa direction ya kozwa bien aimé couloir pour na kokota na kati ya guest house nde mama na biso Janine aye kobimela bango liboso abeti maboko abi atala nelongi boye marraine oazaki assuré pour asimba bango na mariage, marraine oazaki assuré pour amemela bango conseil, marraine oazaki assuré pour être soki lobi ebebeli bango ya na conseil. Mutu aye ko bebisa pe libala ngo kaka marraine. Ata sonité. Yango ya nayebi te nzamba limbisanga na nina s'adresser non na marraine wana. Tout na ina s'adresser non bien aimé na bateau bazana identité to bazana motema ya marraine wana. Ma sœur okosala ndeko no bongo pozwa nini. Tango aye ko mona keza marraine amona ki na misu na ye moko ndenge marraine azo embrasser mobali ne na munoko. Bena mbilo so mama na biso jila kanga marraine na nzoto. Na côté mususu azui téléphone na ye azo benga téléphone ya parrain na bango ezo sonner parrain azo yamba te akanga marraine na nzoto. Babandi bitumba na marraine babunda na marraine bakaboli bango kaka ye ko botola mwana mwasi wana ye ko bende kaka liputa ya likolo oyo marraine na biso alataki ayo ba ye ko kabola bango marraine na bimi na lopango wana bandi mbangu yepe mwa mwasi na landi mbangu ale ba bimi bakimi mobali atikali wana bien aimé na biso ayebisinga mama ndenge na za awa mobali banda na zonga kina ndako mobali azongi te tanko bimalanga na bimaki wana na sika na kina ndako nanga na lekaki mbala moko pa marraine to na kombe pa marraine parrain na biso ase alalaki na sengi bana bala musa parrain nde na yeli parrain na biso liputa ya mwasi na ye ona uti ko botola epa ya mwasi na ye na guest house bazalaki na mobali na ngai parrain mutu na se azoyeba te asala nini. Parent lobi ya solo makambu oyo amemi yango lisusu landa bien mobali na ye lobi ya solo makambu oyo amemi yango lisusu tie pa na bino. Donc pas si ndeko na biso mwasi Janine aye ko comprendre que marraine wana oya bandeki ko lula na nzela couple oya bandeki ko lula na nzela ezaki nango parfaite. Bien-aimé ava kosala likambo tout na volonté nzambe ata kaka pona kozwa kaka ba parrain ba marin il faut que tout na kana no volonté ya nzambe na ebité peut-être ba bien-aimé na biso mususu ba sambela te sambela ni te ayebi pinda efficace ya prière te akomona ka couple moko boye yazo sepela na couple wana bien-aimé esika couple wana ezaka na kati na ndako na bango yozalaka te o ba bundaka ba potanaka yozalaka te yango yambo ebene pona ngai conseil etake mama tolo na se mama évangéliste na ko pesa bino yambo bo s'engager botuna nanu nzambe bomonte ke couple wana ezaki nango bien tango bayeka ko s'associer na couple wana ya marraine amemi misala na ye o asalaka na couple na ye amemi yango na ndako bien aimé na biso wana aye ko panza bango après mariage mobali na ye tant pendant que bien aimé na biso azoloba ndeko wana Janine na bi mama tango na zoloba na mobali nazaki ka mutu na se eloko moko ka mobali na la musinga lobi amemi lisusu makambo wana pa na bino donc eza semence o ese kota nango na kati ya marraine amesana kosala ngo me mobali na ye lokola lingaka ye alimbisaka ye to akuvraka ye tozo kende wapi. Bien aimé dans le Seigneur, tozo kende wapi. To uti wapi tozo kende wapi. Jara mutema ya mabebo e uti wapi. Mwana na yo simbi na osimbi soi-disant na libala marraine. Hein? Okende ko na ebite. Obanano ndeni, babanano ndeni. Pour ça non makambo bongo nanu okobanda nanu ndenge nini obanda nanu ndeni
bosalaka nanu ndenge nini mutu oyo ozobenga mwana omata na mbetu ya mwana osala makambo ya soni ya somo na mwana bobandaka nanu ndenge nini yango ezaka satana. Oui, et cause à ça, la porte Bible, derrière chaque acte, il y a un esprit. Mais à des fois, ça t'a la peine à dire, comme étonné parce que c'est trop. Mouto yo bengi moine. Ezaki prévu que yondo memela bango conseil. Mais yo mouto ko memela bango conseil lobi soke baby, yo wana mouta liboso mouto memi omemi désordre. Je sais pas. Quand j'entendis ça, bien aimé, c'est triste, ça fait mal. Na évité ba genre personne, ya ba genre oyo, ya modèle oyo, tout ça na bango nini. Na mobali na oyo kisi soni. Abi maman, na ezonge pa papa na biso. Na sololi na pare mutu na se na lobi tina sisi tellement na zaki na kanda na zui kaka liputa wana na zwaki na zui na bambi yango pare ne longi na bimi na nga mama na yendako. Ça fait soki banda na zonga ndako oyo mama, ça fait 2 semaines o makambo euti ko sala melanga banda to balana ti lelo, ça fait 6 mois o to sali na mariage na biso. Ça fait 6 mois. Donc, il banda likambo et salami on a découvert que marraine nanga akoma bima na mobali nanga, ça fait 2 mois et demi. Onga na yebiango. Siko na oyeba te mama babanda ki mukolo ya feti, nazo yeba te mama babanda ki après feti tanini o bango basali po te ba koma bongo. Bana nzambe, ça fait mal. To mekano kubongisa. Tout mekano kokota Yesu na bak centre ya mitema na biso. Na si soki mutu azo yebi nzambe, mutu azo banga nzambe, akoy ko sala ndeko ne mabete. Bana oyo yo moko simbi na batem. Po yo memela bango lisungi lobi, mais yo moko mutu aliboso, okomi mutu aliboso, oyo kokotisa nyungu pe désordre na kati ya libala ba bien-aimé. Bien-aimé na biso na ngola, na minute azo lela. Banda makamboni sami, ça fait 2 mois depuis o akanga ki mobali na ye na mama marraine na bango ti lelo mobali na zonga ndakute esika za la kayebite téléphone na ye le kakate ayebe le kota tikali ye moko na bana ndako. Ça fait mal, ça fait mal, bien aimé. S'abonner à notre chaîne Tolo na TV, bien aimé. Kolo ye soit kozanga te ko pambola biso soki ozana témoignage, bien aimé. Oye ko fortifier pe bana na nzambe, appelle-moi au 07 53 38 85 20. Na vandi na mboka France, Esaïa Bino, humble servante, évangéliste Anne Kalambay. Que le Seigneur vous bénisse. Merci à papa Eli Nzambe. Oyo bongo azopesa biso vraiment ya solo bilili malamu bilili kitoko oyo tozo sepea nango biso nyonso. Merci. Merci, que Dieu vous bénisse. Merci. Alléluia. Merci, bien-aimé, merci. Le quoi là tout zaki na présence na bino, to solo li na bino autre ko solo na bino, boyo ki biso kolo Yesu apambola biso. Soki Yesu masi ayete to koyeba kokutana. Check.